Alas, like China, but yeah, but those are the China interaction. Probably on a suko, by one do that match by Yamba, by Imba. Oh, you are supposed to oh, not so that's Una isika malamu te. Pardon? Na isika malamu te, na lali pe malamu. Isika mwamba. Oye ukoma na disika mwamba wa tomoni yo na maboko ya colonel Fredil Fenge pe mokitani na ye colonel Eli Monsanto pas de bêtes. Osali nini pe yo komono nani? Nga mona nga Eli bakizenga na banda bakuluna. Pardon? Bakizenga na banda bakuluna. Nga mona nga Eli. Volume ba kize na bale bakuluna pona nini batebele bazali bakise bangote ka yo. Je sais pas. Tu sais pas. Tu sais pas pourquoi bakise na bana bakuluna. Bon, yo Eli Tisoko, yo te Moi komona nga te, nga mona nga Eli. Sisoko komona nga te. Tisoko koma nani? Tisoko koma nani? Tisoko koma nani? Tisoko koma nani? Sinon na yo nani? Bon, tomoni na bandeko ebele aba bapena na yo batondi awa, vraiment batondi sidema pona ka yo mutu moko. Sikoyo l'État azui yo na mabe oyo moko yebi ke koza concert sala. Olobi nini? Na concert mabe na sala te. Na sali mabe mo te ba ba kizenga. Ba kizenga na yebi plainte mo te abango. Oyebi place moko te. Bon. Donc bango pe bakosika ne ba yebo ebele bo. Ah. Na yebi te ba bango ba yeba. Yo sambe na l'église. Ebenezer. Pardon? Ebenezer. Benezen. Pasteur la ville comment nani? Pasteur Josué. Pardon? Josué. Pardon? Josué. Josué. Pasteur Josué. Bon. Hein? Responsable comment? Bon, lokola l'État tio maboko ala de ma olobi nini? Asengi bolimbisi. Osengi bolimbisi. Osengi bolimbisi yom tosali no mabe moko tosenga bolimbisi ndenge nini? On a liboso na ba bakanga likamne bibete. Pardon? Bakangi ngai na osisizega. Osengi bolimbisi pas pasteur na bino be osengi bolimbisi pas connaît lo bien na population bien na public oyo ba plena na yo o baza pemie na yo. Na kokato okati bango bakomi na ba défaut. Bolimbisi pe ko chate ba défaut bien nene. Ozaki maloba? Merci. Ciao. C'est ça musana ngo bato boye baza bato ofanda pembe na population te baza bato batina ba musika balongola bango pembe na population batina ba musika bake osala misala bazwa métier po bakoma pe bato lobby po bazo sala mabe makasi na population ngandeti mama na temi boye banda jeudi na osokola te po azokisinga pota oyo na mopende ya gauche batonginga 25 épingles. Donc eza makambo ya pasi bana bayebi bana mikete bayebi mokolo te bana botosi te. Na wutaki esika na nga musala nazalaki na mwana na nga mobali tozozonga tozalaki likolo ya moto tozoya nde tokomi kota mayo ekaboli mboloko viaza na mwa manevre ndenge basalaka mpona koleka ye abimi wana atemisi muta moto alobi bokoti na milie mabe zone rouge bato banunu nga na bisi ayaya nga naza muta mama banunu te naza ya mbolo kote mère pesa nga sac aosenga pe na kimia nga na bi na pesa sac pour nini oso pe nga sac te no bimisa machette du coup muninga na yepe mususu wana
aye kobima oyo nakotanga kombo te po ta mosusu na babimi bazwi ete nakotanga kombo te aye kobima na machette ye mpe abimisi machette na ye mwana moni ekomiseri akiti asa défense misusu wana baye kobima lisusu ale baye kobendanga saki bazwi mbongo nakita nakima na mai wana mwana obunda na bango na kati ngambo ya mboloko balandi nga na kwei bamateli nga bandi kopesa nga baku na nde bazwaki mbongo nyonso bake nango nzoka ndeti abetaki nga ezalaki abetaki nga lichette nayebaki te nakomi na ndako na moi na bando senie natala boye mosuni nyonso libanda nde butu wana nakende ko hôpital na epa docteur Youssouf batongi ngai moyen alakisa bino te po ezali na ndenge ya kati me bafoto nango ezali abeta bali ye comment Sissoko wana azwango akoma wakatela ngo batu so bakati batu bwe to baluka Sissoko ba epa bisoko na bakanginga ye ba omona eti yongo to yakala kwa mama nzambe basali bouclage bakanginga to bakanginga to nga babisinga babiso nga to batuninga Sissoko nga na bi nga komona ape Sissoko mais obo oluka wana ezanga ite e o ma ba 17 ans basungi bakangi bango bazokisa ngai baba tandi tokenda kubeta match na terrain na bango una ya Chobo tokenda beta match na terrain na bango ya Chobo tobeta match nga babela nga Sissoko ayi bayemba mone kiri na ye oyo Sissoko awape Sissoko abese oh mais Sissoko nga na babeta nga bali yo landela ko mona nde oh nga nde frère Sissoko noko ye am kola tena ba camarade na ye bala singa kiyanki batanga Gillette ekina bomba donc ye bazozanga ekina bomba terrain Chobo nga babela nga Sissoko bango banduta match bamela diamba bayemba moko oyo yo sikozo wanga na ke ona Sissoko te mabe oh nga sala suma beta ngadi komona elanda ngakomona José ngakomona ni José ebinga ndeni na ebi uzana kati na biso kuna na ebi uzana kati na biso boza nani yo lobano na bosembo no combien de fois ngana kangi yo combien de fois biso to kangi na dema nga bando kanga nga combien de fois to tindi yo na kana makasi comme kana makasi bakenda combien de fois 8 fois 2 fois ya wa utu ozonga sikoyo sikolo ndo utozonga mokonzi yo bosuka za wana yo na bosuka ye oyo pigeon yo kaka pigeon motabanda kuluna na kisasa na matete pigeon yende mwana moke bo yende akoma kotambuza sa tamboli ayepa na bino ayeko za suko ba maître bayeko buka ndako bayeko kota koboma bato ba petso na bien bien koko na ye ya mobali koko na ye ya mwasi yende ayaka kofuta bambongo tina parquet ti partout ye na bien suko tamba kanyima bato kanga na minute ko bato bimisanga ina bayo tolu ko parce que yo uti ko kima na kana makasi mais nato sala uti ka sozongi nde mikolozi tolu ka yo na mwana bosuka oyo mwana nani ya o bosuka na mwana oyo ya somida oyo nani wana nani bobi na uti kana makasi bato kanga na bimi so ba nga na boy teke ponga ndo sala mabe na timba bina nga mabe na sala fuste nga sala na ndo sala mabe me na tika so Sissoko oyo akoma tsama te de mal à l'aise o kone luka wakanga makanga ngai kwa yeno na bele bakanga ite yo to ngambo to kanga ki wate ko bo no to sala kasi te nga uti nga suka na IP crime la bima na 7 ba ninga ba okende nga ma 7 nga ma IP crime papa olata teni uno na ata teni to muninga msusu aye wana bafuti mbongo ba bimisi ngai olata teni na ba buti uno nga ata teni nga za na cave oh kopani na loba te koko na ye kaka koko na ya mwasi ya pembe koko wana alandake partout na bakisi ye na bakisani ye pe koko na ye wana mama na ye toyebi ete papa na yebi mais chef ya quartier oyo manini tokozongisa bango kaka soki ozwi bango obimisi bango bato babimisa bango bosala pamba biso tokotika bango te parce que toza belema
dangereux lokola pe bango belema dangereux ya mabe ya butu biso pe to ba belema dangereux ya l'état donc bana il faut pas la condamner biso to monde sur bango te po bango te bato botia biso mal à l'aise misala na biso ba bureau tozotika konyoko loka po na bango bandako na biso to komi kokoma na insécurité po na bana oyo comment bango bakokoma makasi koleka biso tellement que l'état zali ba parents na bango ba yobimisa bango to koma ba décision mosusu to zelaka l'état pesa biso ba décision mosusu parce que yé ngai mutabungi ngazate ngai makambo nyonso eleka na kata mboko oyo toyebi yango mwana oyo azali mwana na ngai oyo mwana na ngai ndenge ya quartier bana nyonso ya quartier tout kuluna nga na kanga bango na yebi bango mais oyo abimaka ndenge banene bakendaka libela mais ye ali koyoka te mwana oyo banda bazokanga nazobima na maboko na bango nasoluka bango ye mwana wana akoya kofuta soki osengi mbongo osenga koko na obimisa apesa ezalaki le 23 janvier nga nauta nanga koteka na wenze nazongi na babite naketa masala nga azalaka na mandina naoma na mandina boye nakutani nga na bango bayaki ye mibale moko asali lokwa aleki abeti nga mbata ye Eli Sisoko wana abimisi mbama machete abeti ngai natiango na loboko na bango na loboko yango esala ya loboko te rankine te bango ye aza moyibi akoyiba na quartier na biso bana quartier bapekisa ye nde ayaka lisusu te victime kaka nde natombaka mpo navandaka na quartier wana oyo bapekisaki ayaka koyiba yango nasala yanga nde boye ezalaka ke toyebisa da la police dake moto nde aza bongo aza motu moko boye ya kotika te il faut bolandele bien mpo aza criminel mpo tala ye biloko ya boye kokata moninga noka na machete boye eza propre te leta kaka azwa kaka mesure na ndenge akangi ye boye abima lisu te akende vraiment mpo tala vraiment ya boye mama na biso abotinga boye te mais ta moninga nanga mobali asalinga boye na ni problème eloko te ezalaki mapota katinga mapota katinga ezwa ya choc na mokuwa etengamisi kutu mokuwa loboko asuka oyo ba 25 colonel yo moko ozomona soki ezalaki ke tozoloba ozomona te wana mabe mais colonel yo moko ozomona moto aboye ata famille na mbongo abima te bozwele vraiment mesure moko boye aya lisusu te mpo oyo eza boye oyo eza crime oyo osala déjà crime l'état aza na posa mboka ezala bien l'état na posa kimi ezala na mboka tala sikoyo ya boye okobimisa colonel nini osala mosala te colonel zwa décision na yo tomona ye lisusu te adisparaître libela aya lisusu te aya lisusu te colonel aya lisusu te mpo ekiri na ye moto esalaka makambo wana baza ebele aza ye moko te baza ebele bamosusu baza ebele mpe oyo baboma kutu bato bazali baza vraiment bacriminel baa bato maki ya kotika te balandela bango ntina suka mpenza naza plenia na ye mpo mwa mobali wana bana nga namona ye te mpo makambo asali na banunu mpoka bapekisi ye koyiba na banunu te non lokwa babina yeke koyiba na banunu su te akotisi rando omone naza boye natambolaka te omone na ye boye na ye na moto kozonga na nga ifo na zipe longi mpo bamona nga te bakartier ebele nakotaka te ka mpo na Sisoko mpo ye aza leader do ye ndenge azali ye nde akonzaka nde bakartier mpo biso tokotaka te biloko na nga natekaka aya mpenza liboso mesa bi ngai Sisoko bolukaka donc colonel ya district aokoka ye te partout baokoka ye te mais merci mingi ndenge bazwi ye lokola bazwi ye boye bazali ebele donc baza ebele ya ebele tokoka su te no colonel asalaka mosala na ye surtout ye nde aza leader ye nde aza leader ye andimaki te ke bakozwa ye lokola bazwi ye colonel Kasongo général Kasongo asala mosala na ye ndenge alingi do asala musala na ye akende koluka lisusu partout place bazali ba mama quartier bakoma kobomba bango na bandako na bango na biloko na ngai yango yo oya panza yango yo
nyonso oyo ya panza alobi ke yaza leader Sissoko bolukaka yeyo ya ndimaki te ke tokozwa ye merci mingi ndenge bazwi ye na sepeli makasi avant akende parquet te akende bisika bikauki tomonaka ye lisusu te. Nous avons remercié la police congolaise na biso na musala bazo sala na matete parce que bakangi kuna moya munene ya makasi on tira mal à l'aise donc okende boye pota kata otuna ona kata wapi match long be match court donc kuna makasi Sissoko azwami et on a remercié la police na biso congolaise au bon on sala musala na district na matete musala kitoko donc félicitations. Azui akata leki na ngai Sissoko akata leki na ngai akata batanda oyo papa to ana kimete simple kwa mutu oyo kwa Sissoko oyo papa yebisa ngai so akemakala bobimisi lisusu po tozana kimia tozana kimete papa mutu oyo Sissoko oyo aza mutu moto mona ete pardon penza biso to lande partout to mona ete oya sali leki na ngai oyo makila a perdu makila comme tina 9% makila likola Sissoko asala ke nini po kata e batanda comme ça il n'a pas niveau papa tout monde sous Sissoko te minimum to bimisa ba ke parquet ba ke prison bozi ba bimisi ba kuluna po ba boma biso na général ka so pena to ma biso ma sala te ba changer le biso ata mutu mususu ba changer le biso po kuluna leki na matete makasi neza be dernièrement kuluna salami na ba nunu na bana batandu na bana banunu kuluna salami na ndenge moko toza su na kimia te siko tondo bimate tondo tambola te ko ba kuluna to sa su nini ko ba kuluna bakanga biso boto biso ba téléphone bakanga biso ba violer biso bakanga biso ba kata biso siko to ndo vivre ndeni to ke vanda wa lo ko to ba congolais te baluka biso mboka yo ke vanda to longwa kasa to sepeli makasi papa nde to bande ko luka mwana na ndenge bakangeli biso ye penza monte to yebele awa to sepeli colonel makamba sali to sepeli makasi melo ka to senga mwana oyo Sissoko to mona ete to mona esu te to mona to zana kanda pena to mona yaza kuluna zaza criminel azo boma azo kata ya monya aza nzambe po nzamba to mona su nzambe te nzambe awa po ya komi na nzambe mais na kamwe ne bakangi ye mais encore to mona esu to zaka na posa to mona ete po to bandaye ko luka ye lelo siko to moni la police esali musala nango oyo ngana ko senga eza boy comment se fait-il bozo kanga batu ya mabe mais baye ba pesi mbongo babimi un criminel aza mutu azela plaignate un criminel mutu tout aza plaignant na ye po nanga na ko senga pe bazongisa ta opération likofi po boye biso to komi na insécurité à cause ya batu moko bino bakonzi bovandi bia bozana ba garde ba okengela bino biso banani bazo kengela biso to komi ko kende ba misala to ba place mususu na ekenge oleka na ba moto oleka ya kobata masoko za na mbonga moto te orobima te po ekomi rando ba quartier sko nga pona longwa na quartier na ya quartier oyo ifo na za na moto mais on na sepende bakangie batika ete aza mutu kutu nda za wana ye ko ba pese ata peine de mort penza akufa akende parce que so botiki bozongi sisuka insécurité po akozonga kaka pa prouver que aza libanda po ami bengaka roi ami bengaka yende nani yango vraiment akende soki botiki ye wana na omona nanga musala ya leta te nga bazokisi nga na bundaka te na mutu oyo atindake wana babosuka wana bosuka tomona ye na TV aokende kanyama kasesi kotavia mais tomona aza su libanda osa crime c'est que leta ngo osa ni musala te comment se fait un criminel azokende kanyama kasesi mais abimi lisusu donc atike inapte nalo inapte bomona ba photo eza bayana ba photo donc yango toye ko réclamer l'état ça musana po biso toza makasi te bon ba l'équipe biso na makasi mutaleke na makasi ka l'état elo toye ka pa l'état toze belé baze belé ba yeka ba plaigner na donc elo ka to senga l'état vraiment muto aza musika na population muto boya za musika vraiment elo to senga na l'état yango mais balobi azali joueur atikana bobeta balela oui azaka joueur kala batika babeta bale bakoma miyibi eloko esali boyeza ki moyiba on ba yiba ba téléphone
tellement biso na banunu tolinga miyibi te topekisi bango boyo ayiba na banunu te bakomisa rankine bana banunu bokota koto te ndeko bakoma ozokisa bato eloko nyonso eutika na rankine ba telefone kimoyibi na bango yango kisali makambo nyonso bato bakoma ba inapte neti petit frère na ngamso aza apeye pe azaka na même cas nanga. OK, loba batie maboko sepeli ya. Bon to sepeli mais toza un regret pour nini to mona ba okendaka ba obima regret to wana wana elo to senga to ebele apo to senga pena ke général to colonel vraiment ça l'effort ye pena Sissoko oyeyo akepena musika parole to mona été pardon vraiment to tambola souté dans ma tête pona bango partout okende ba ozokisi donc 5 ans dans l'état ça vraiment musala na comme il faut naza koyebisa bandeko ya Moamba précisément minya matete takanisa monsieur journaliste o biso tozo benga parmi ba gros poisson ya bakuluna o Sissoko tokangi ye wana azala epa na biso o eza dirigé na colonel Ifeng ngande naza molandi naye takanisa moni ba victime nyos po baza simananga bango nde asala bango makambo botola azokisa yango wana tokosenga na bakonzi akoleka kaka na parquet po bakotisa ye na flagrant tala pembeni nango ozomona nsima nango nyonso bango nde bavictime oyo Sissoko abotoli bango azokisi bango mais vedete ya mabe te vedete ya mabe po polisi aza na frontière te polisi sala mabe 99e fois dernière fois une fois eza ya police nde tokangi donc c'est un gros poisson un grand malfaiteur bakolekisa ye liboso ya bazuzi mpo azwa etumbu ya makasi mpo population auti koyebisa ngai abe bamona ye liso te nde bakokatela etumbu ya makasi mais wana ezali obligatoire wana ezali procureur de la république eza badevoir na ye biso tozosala tosangisi bapreuve ya bavictime nyonso topesi pa mama procureur ye nde akosala yebi mosala na ye ndenge asala et pourquoi pas ekozala esengo mpo balekisa ye na audience foraine. Merci monsieur le journaliste. Yo moni ndenge na ebisaki yo ndenge général na biso les dynamiques général Kasongo apesa mitini nde yango wana tindi awa mitini wana tolobaki ekiti tie pa na biso bakomanda district na yemei colonel Ifenge nga molandi na ye o atali makambo ya kokanga bato kosangisa ba preuve pe pona kotinda liboso ya officier ya ministère public po ba kondanaka bato omoni na kanisa Sissoko wana bakombo wana eza basirno baza ebele mais Sissoko oyo nde grand numéro 1 baadepte na ye mpe bazali ebele mais Sissoko oyo kaka Sissoko numéro 1 donc véritable Sissoko c'est lui omoni azangi makambo parce que biso déjà tozala bapreuve na biso bapreuve population ezali ba victime bazali yango wana moni azokoka te ndenge akoyi kao parce que nous avons des preuves nous avons notre valise de preuves oyo tokoprésente yango devant officier ya ministère public po akota boloko bakondane mais okomona wana bana na ye oyo mosusu azoba o Sissoko oui Sissoko mpe ala petit format bazali oyo ya format bango eza ndenge wana. OK, lelo tokomona te Sissoko mpe tokomona moko très bon mosusu mpe Sissoko mosusu mpe azali wana azoloba o bakoseli ete ye wana aza kolanda bagrand maître bagrand Sissoko nde okwaya asalaka mabe mingi bango mpe balandi bana bapetit Sissoko mpe bazali bon moto na moto akokende na mabe na ye mpe kuna bakotala so mais oyo ye ifo lobi aleka liboso ya bajuge mais okwaya toza na valise ya bapreuve
akobika te loba ke police ezosala mosala police esala mosala bo na bapreuve yo moni bato wana ebele akobika te. C'est un élément, en tout cas, il est candidat na Luzumu. Na lobi na suko kangama likolo na ye. Badisu bakolo bakombo omona kangami abunda bituma te me yekomone Sisoko asala musani be me akangami likolo Sisoko. To lembie ngana uta musala babengi nga papera legi na kozonga na retour na kutana Sisoko na kwati lombo. Menace na bundane na bete ba mouvement na bundane ayebisi muningane bete libende. Abetali bene muningane pe makazi zati da tuteka na loboka kwei. Ya rabita telema zuli benda beta bezuna na kita ya moto e kata kita ya moto posi zwanga na eloni. Menangana zande mususu. Yo zokisa biso. Likoloka ya kimoyibi to boyi kimoyibi na banunu. Banda to tambola ba commune tout la tele ba quartier tout na ba parquet ba banunu ibarate. Banunu bundakate. Banunu kuna bata maele ne basakuna. Na ba sportif basakuna. To komo boya otambola. Ko tambola biso komaka na ba moto. So zui moto tamboriri osuki place bo suki obata mamuto obanga barozo kiso na butilo bibali sute et comme outi musala okomika 19 ovani libosa parler tozo banga kilo moyibi le kitro na Sisoko bana yibara téléphone na banunu ara yibi téléphone na nunu tokero yebise yo zui téléphone na banunu abimise le biso machette na batanu tokata biso machette ando kima to yebise to sisi bantu to kela banunu to bomi moto lobi ate lo kazu téléphone sili nango ya komi ko kanela tina ba pete soko zukisa bango tala ba pete solo ba tikena ba défaut na maboko ba otanga ba classe mabatanga sous classe ezate deti petana zana défaut na liboko boy a romwa ke université za ta commander ngini commander liboko pe ka de tikena défaut liboko komila te lo ba tie maboko akenda so ngalisute tozo tala nde ba bikonzi na biso mudaro kende makala bwe lobi nango abimi bato komi menacé nde to ana cheni mobe azaki na mboloko toto la nena baba konzi to kanga ki supreme ye ona siko baba na ipe green to za na posa bomi bale ba kendi message ya suka bana chaka soki lolo wana batikali oyo bazalaka message eza que bayeba ke biso toza mina opération qui faut ki to kota na terrain wana tokotika bango te tokodéraciner bango bayeba que en tout cas message ezali clair tokotika bango te toza sima na bango puis tolinga te ke population na biso esouffrir tozala mpona kosécuriser ba population na biloko na bango toyebisaki bino ke moamba eza topelisi moto kompagnie intervention na biso saka kuna ata mbula eza kobeta mbula eza obstacle te nde bakangi ye oyo moni victime ye oyo liboso kuna saka bakoteli ye na boutique bazwi babiloko basaki ya loso nde yango omoni bakangi félicitation na escadron mobile na biso ekambami na major Mohamed balandi ordre ya Yémen le commandant district colonel Freddy Life yango en tant que porte-parole ya mwamba kaka kobwaka po boyeba ke ata na mbula tozali kaka kosala mosala félicitation na escadron mobile baza à tout moment obli présent mpona kosunga biso na mosala ete bato na biso ya mwamba bazala na sécurité mwana minere azalakasitera mosala oyo atanaona mamotuli fimbo kolia na miso bato ndenge mosala tokomi nango mikolo ya babenda bana na bango matoi surtout bana mike basimba bachete bapara babenda bana na bango matoi emoni mosala nde tozosala oyo tokokuta mwana na ye oyo azofana na ndako totuni tata na mbula nini mama na mbula nini
ya fimbo wana po tolembi so tokangi bazotika tokeba otika omone mbula nde tosala mosala ekolo tikoloba donc blague de sous eza te na mosala mwamba nde tosala mingi ya koloba ezali te tokomi na système na biso mosusu ya mosala oyo tokomi kosala